Bili ya bato ya bazalaki ba infidèle devant Dieu. Baba tu batambola na malédiction. Bili ya bato ya bazalaki ba infidèle devant Dieu. Baba tu batambola na malédiction. Essayez Nzambe nanga. Nzambe ya Marie Madeleine Tumba Jésus-Christ de Nazareth, Père des nations, Père ya mokili mobimba, ala lakati. Auti ko yebisanga lisusu. Telema lamuka. Sala prière ya 15 jours. Pour nous récupérer finance et mboka na biso bana na nzambe ba sepela nango ba hypocrite ba komona Yesu te ba salela nzambe na hypocrisie soko nani chrétien azali mutu oyo azako yoka malomba na nzambe na kosalela. La Bible nous dit soki ozali moto to ozali malili nzamba ko vomir yo. Il y a beaucoup de chrétiens, beaucoup ya ba sali na nzambe Zamba si a vomir na bango, batika la kana ba identité. Parce que voilà, merci beaucoup très chers fidèles amis internautes qui nous suivent partout dans le monde sur www.trace.rdcnews. Et bien moi votre humble serviteur René Abiri, et un très grand merci Nabatutu au Bozui Libaku Yakulanda Biso. Ils ont vraiment Libaku moko vraiment très favorable, c'est vraiment aussi particulier pour Nabaye Obazu occasion wana. Donc je peux aussi dire que non, c'est vraiment une grâce où le Seigneur veut te faire pour te visiter, pour te consoler, pour te bénir, pour te délivrer. Kaka toujours à travers émission Oyoyo, René Abiri ensemble avec la maman prophétesse Marie Madeleine Tumba, la prophétesse Oyo Touyebi Congo Mobimba. Bande coupé bana kota diaspora bayebi la prophétesse Marie Madeleine Owapi asala ramusala na ebien oyo nzambe apesie gratuitement yepe azongi sarayango pe gratuitement asala kayango gratuitement sans aucune intérêt là-dessus intérêt zaka moko ko dépeupler et sika oyo bato bazali pona satana pe ko enrichir le royaume des cieux. Et alors la prophétesse Marie Madeleine pour nabatu oyo bayebi ete pour nabatu o balandi encore pour la première fois aujourd'hui, c'est vraiment une prophétesse de la nation o wapinga René Abiri personnellement depuis 2014 dont j'ai commencé des émissions avec la maman prophétesse sur botali na ba chaîne YouTube moi belé, elle apparaît déjà et Owapi a passé un message ébélé pour la République démocratique du Congo. Owapi tout moni pe et kokisami na basine kaka lolenge et bimaki. Donc avant toute bande d'émission na biso, j'ai vraiment un tout petit témoignage là pour vous et que tozala ki na la maman prophétesse il y a de cela na retraite, c'était le 8 février. Et alors ayeki kobima na retraite le 8 mai. Donc retraite ezwa ki vraiment moi tant moulaï owapi azala ki na concentration ya koyoka elobeli na nzambe et puis là c'était vers les années 2017, c'est-à-dire que après avoir raté les élections en 2016 comme prévu
et nzamba tungi saki makasi akota ki na ba prière prophétie bimaki le Seigneur avait orienté je pense que ba photo ezana eza ko sillonner comme preuve ya makambo o rena birazo loba prions pour le Congo dont on a eu le temps de sensibiliser par-ci par-là dont on a eu le temps ya ko inviter ba grand homme de Dieu pour na koya ko participer na jour ba jour wana o ezala ki le 9 ezala ki banda ki le 9 mai le 10 mai et puis na le 11 mai. Donc je pense que bazala ki béni et résultat ya prière wana. Donc c'était dans 2017 résultat ya prière wana ya ngondo moniki mia ekoti parce que ba prophétie banda ki kobima même batu babande komona na bando to toujours makila kotanga mais nzamba talisa ki révélation alobi makila oui ezali kotanga mais soki bokoti na prière bokomo na nzambe na kosala quelque chose et nzambe pe apesi kimia malgré que ba mususu ba mona ki lokola mama komi liboma azolo ba makamba zo e ba lisusu te mais quand même aujourd'hui là le Congo vraiment est fier de voir l'accomplissement de ses promesses. Et alors, maman prophétesse Marie Madeleine, bonjour. Bonjour Ndeko Abir, que Dieu vous bénisse. Voilà, bonne santé. Malamu mingi na ngolo nzambe. Maman prophétesse Marie Madeleine, na lingara vraiment kokanga yo temps ebelete parce que zaka kamonga muke oyo nga rené abiri. Moi na nzambe na profita ka juste ka pona kosula no muke po bayimboka o baza kolanda. Ba yeba maman Marie Madeleine alinko lobani. Alors maman Marie Madeleine kota la mboka na biso ya Congo lelo kota la vie o ba chrétien bazo mené lelo parce que biso tebi ke mon Christ azali moto fo azala exemplaire na misu ya batu okomona mon Christ na église ndaza mon Christ mais na bar a changé identité akomi na kombo mususu vie lo pipi mais qu'un peu kota li sana biso chrétien azanani chrétien azali mutu oyo azako yoka malomba ya nzambe na kosalela la bible nous dit soki ozali moto to ozali malili nzamba ko vomir yo ya beaucoup de chrétiens beaucoup ya basali na nzambe nzamba si a vomir na bango batikala kana ba identité parce que Jésus-Christ a koloba ba hypocrite ba komona Yesu te basale la nzambe na hypocrisie soko monike olingi otikala nanu osepela na mokili la bible nous dit elenge sepela na bolenge na yo mais tangu ekoya ekozala kolela bao basala kabongo eloko kangala koyebisa bango bayaka na nzela ya salut nzela ya salut ezali nzela ya repentance. Voilà la prophétesse Marie Madeleine mais kasi po na mutu oyoyo bazana ba problème bazaro landa biso za bande comme so bazana ba difficulté ba prophétie lokute bima epanza ba mabota ba tebele parce que bela ba tululu ba koma na crise ya ko croire quand même na ba prophète. Et alors la prophétesse Marie Madeleine comment nayo ezali na facilité ce que montre pas lobi abenga maman prophétesse Marie Madeleine eza na ba exigence to eza la mwa ba koko to eza na ba complication to usala musala mwanza menengen soki mutu alingi abenga nga oui eza na ba exigence eza ni pona ngai okomona nga sans problème mais après komona nga exigence ezali kobeir maloba na nzambe koto sa yango ko sale la yango exigence zaka moko yango wana na vie de prière ndeba exigence ya oyo la prophétesse Marie Madeleine tozo kende na biso ka malembe infidélité o tozali komona lelo la plupart ya bato oyo tozo ke tozo mona même na ba justice kuna ko kende ko déclarer ba divorce eza mingi ba chrétien nzamba zo lobanini po na ba oyo bazali ko divorcer et puis po na infidélité na kati ya ndako ya libala papa bible yako loba lisumu ya mutu moko ebomi mokili mobimba ozoyoka tomona ta na biblia bato oyo bazalaki ba infidèle devant Dieu baba to batambola na malédiction loba ke ba se repentir alobi na tiki azongeli nzambe na ndenge ya bosolo nzamba kolimbisa ye parce que Jésus-Christ
alobi nzela ya salut eza nzela ya batu mabe baye parce que la Bible nous dit le salaire du péché c'est la mort mais si tu confesses de ta propre bouche tu verras la gloire de Dieu nayona libota na mobimbo soko moni ke libota na infidélité koti na makambo ebele songolo pakala oyo nzamba lingakate parce que ce qui totangi na kati na Ésaïe 59 Bible ya koloba liboko na nzambe ya mukuse c'était pour na kosale la biso mais eloko ezako zanga to zwa gloire kimia ya nzambe ezali ba crime o ba para ba sala o ba koko ba sala oyo biso moko to sala nde yango ezako sala nde koleleli nzambe olobi nzambe mawana ye kitelangai mabe o ba para na ba koko nga ba sala na onga la sala bana nga ba futa po kasete nation nga futa po kasete nga moko na futa po kasete nzambe pe akoyoka yo nzamba za le miséricordie. Voilà. Merci beaucoup la prophétesse Marie Madeleine. Suko tokomi na étape oyo batebele bazale kozela na banda kuna bango bayoka message pour la nation congolaise. Ekolo nyonso tu ndeka balobara un peuple sans roi, c'est un peuple perdu. Eza peuple oyo yo eza libungi. Donc batutu bazalara quand même na dirigeant ainsi de suite bazali ko diriger bango. Et alors pon na bakambi nyonso tu ya mboka ya Congo. Pona kobonga ya Congo, la prophétesse nzamba lobe lo côté zambe alobela kangai to bonde la poma kile tangate kimia ezala bokonzi ezala na kimia esalami na elobaka la bana na nzambe mikolonyo soke to bosa na kate malobo nzamba lobi le malheur était seulement le juste mais le seigneur l'en délivre toujours malgré passi o minyo kezali nzamba tikite alobi. Notre Dieu, c'est le Dieu qui parle. Aza babate. Ala la kate pe animba kate. Zambe na biso, ala la kate animba kate, ma sœur, mon frère. Soki nzambe na yo, ala la animba, aza baba. Eseye nzambe nanga. Nzambe ya Marie Madeleine Tumba, Jésus-Christ de Nazareth, père des nations, père ya mokili mobimba, ala la kate. Auti koye bisanga lisusu. Telema la muka sala prière ya 15 jours pour na ko récupérer finance ya mboka na biso bana na nzambe ba sepela nango parce que la Bible nous dit l'argent répond à tout ceux qui to ana mbongo te mboka ngwe kotonga manani ceux qui to ana mbongo te bana na kelasi ba okende ndenge nini ceux qui to ana mbongo pete ba église ango e ko sala mandenge nini ceux qui peto ana mbongo te ba émission ango micro oyo to ko somba na nini. Donc la Bible nous dit l'argent répond à tout. Oui, Zamba benga biso poto za la bonne santé. Okoki kozala na maladi mususu. E ko senga kaka okende na hôpital pour Nzambe pe atia liboko na ye. Mais si ko ozape na mbongo te, to sali prière pe okufi. Tamsu directive azame za kike okende ti na hôpital kuna tanga to sala pe prière okufi. E obiki. Mais si ko mbongo ezati. Na minute one. Atabiso basala nzambe to ana droit pe ya ko soutenir bana na nzambe. Kaka pona molimo te pe physique boye na misolo. Siko soki to récupérer yangote. Et pe sa meli biso pété. Siko to sala nini na se ya mokili. Parce que la Bible nous dit l'or et argent appartiennent à Dieu. Et l'argent répond à tout. Nde ko telema. Zambe ayebisinga koya ko lobateke profeta yo biloko anini ao sala ana posa mbongo na ebisio wi mutu nyosa zakaka na posa ya mbongo po olia ola ta otambola oza na mboni sato pakola pe mafuta omonana eloko nyoso kosenga mbongo ekosenga mbongo yozo sala ozo futa mate ozo teka ozo benefisite siko to rekipere mbongo te totika mama. Longola matéria ya jugement na kati na yo. Eza recommandation onzamba ebisingai. Zamba akoloba na Abraham. Na kati na Deutéronome 28. Abraham si tu obéis de la parole de l'Éternel. Na kosala yo mutu munene. Na kosala yo papa ya nation mobimba. Pe na ko bénir yo abondamment. Sikoyo ndeko. Nzamba pesi biso directive. Que to sala siko prière. Pona ko récupérer richesse ya mboka na biso surtout mbongo. Pona mona nzamba lakisa kinga table na bandoto pe na ba vision nga.
ala kisinga table ronde moko na kati ya table na moni ba konjo ba leka leka mususu na kati ya table moyena tanga kombo ezate na yawa pona ko diviser tenga na epona ko sangisa na zakolo baso ki ba miyebi bango moko ba ko se reconvertir e ko sala lokumu na kombo la Yesu biso toza wana po batu mabeba changer ba koma batu malamu to ape na posa te ba kufa susi na biso ba changer po nzambe alinga kate ata amu moko ezala ya ko bunga Zambe il faut récupérer ba am nyonso wana po gloire na nzambe mimonisa to ye nzambe a révélé gai mesa moko na ye komona ba mbongo la biso a partir da mbongo ma bende bazote kango na banganga na ba pays mususu na bondoki ya ba kilitiste ba te belé après nzambe ye singa o moni pourquoi mbongo la bino ezalaka na valeur te Ata ba futi mutu na musala, ata mutu hako tisala business, ata tondisi yango nda kumobimba. Mwaya sala nango makambu wa minene zate, eza la kana valerte tala ndenge basali bateka nyonso. Kaka na prier, nde tangu tuko sala ngai na yo, priero ya 15 juru to sala tuko badango, mercredi. Ya semeno o tuko banda, tuko badango mercredi. Mercredi ango so ki natali malamu ifeza la lesete. Tango toko banda priere wana, nga ina yo, toko rekupere finansa mboka na biso. Ba ekole koto ngama, ba opito koto ngama, ba eglize koto ngama, ba na biso ki delenka eko sila. Ba tunyonso na ba sosiete so ki basali, ba ko vivre, pe ba ko sepele na mtoki na bango. Bible lobi, ouvriye nyonso a merite salaire na ye. Nde koto bonde la to rekupere, parce que bénédiction ya nzambe nde wane ko ya ko arichir biso to bondela zamba zongi c'est la biso autorité likolo ya misolo na biso lokola mbongo soki apesi biso autorité lokola likolo ya mbongo la biso atie valeur likolo ya mbongo la biso parce que valeur na autorité utake pa na nzambe soki apesi biso na kati na prière okomona ndeko makambo ebele ko changer soko ozolo bake moi si biloko nina moi je crois à l'éternel Jésus-Christ de Nazareth voilà. Na na kondima ke soki to bondeli na kati na prière na bosolo to ko récupérer pe kimie ko zala que Dieu vous bénisse voilà merci beaucoup la prophétesse Marie Madeleine Tumba kaka ndengo lobi nzambe alobi que non to bondela pour na ko récupérer ou ezali misolo oyo bateka misolo ya mbongo parce que biso tout ozo lande miso to ebi ke bien mboka sa mbongo ko na biso jabiro zo mona crise moko esalami voilà to si to longwe na kati na maboko ya na Egypto to zo kende na terre promise na Kana oyo eza désert il faut se ko to prier parce que to longwa na désert to kota si kona terre promise tangu to kokota na bozwi na biso parce que to mona ka bana Israel tangu bazo bima na kati na Egypto bazalaki na bana na biloko na bango biloko bana bazo bima to zo bima na nyoso na biso tina mbongo il faut bima to simba to sepela pe mboka la biso pe batu msusu bayaka koyaka kozwa ba traitement mak bonzambe makambo ebele voilà. Nde valeur ya batu pena kombo la nzambe ezwa lokumu voilà. Que Dieu vous bénisse merci beaucoup to mona na ba pays mususu ya Afrique a ba kenda sango keno kuna banganga balaka makasi to mona ba pays mususu ba kenda sango kuna vraiment soro ke vraiment okutani na nganga ti kotak mais na Congo to ebike biso tu image kende ke Congo ba église za la kebele batu ba sambela kebele et alors tout le gâté, tout perdre valeur, wana autosan ango, tout perdre pété image, na biso ba congolais comme étant ba chrétien devant batunion surtout. Et alors na batutu au besoin a besoin pour vous comprendre encore message oyoyo. Isaac et non zambe a recommandé maman na ba prière pour na ko récupérer. Ne on sous solanda biso tom sous souza bloqué quelque part parce que bénédiction na yo ezali ko dépendre na état ya mboka ndenge ezali leli. Bénédiction na biso tout ozala ozali nani ezali soki mboka za bien te atoza na ba million au mona ke ozo ke ndenu pa imoroté c'est ça le moment et alors maman prophétesse pour mutu a participer na ba prière ba tu ba ko kipe ko participer pe na nzela ya téléphone to mutu mususu akope ko zape biya ye boza na isika o ba pe ba ko kiko zala ba fanti to ndenge nini oui to za na isika onza ba pesi biso
pour la kosambe la na pesi lisusu adresse. Ezali na commune ya Kitambo, avenue Kimvula, numéro 87. Yo mutu ozana makoki ya koya physiquement yaka. Okokuta biso wana tukosambe la tozana isika. Ponza ba pesa biso. Soki yo moni ke koya physiquement boeza pasi. Okoki koya ndeko ata na molimo na nzela ya singa. Ya téléphone na ba internet o bengi ngai na 081 031 83 07. Yo mto ya libanda mboko beti code ya mboka na biso Congo oko mona ngai pe na koyamba yo tokosa la prière biso nyonso ensemble. Voilà. Merci beaucoup la prophétesse Marie Madeleine. Merci. Merci zamba pambola mutu nyonso oyayoki andimi pe tosa la prière wana parce que to récupérer oyesengi misolo ya mboka na biso parce que mboka bapa eza malamu eza mabete kokende mais epai na yo eza kaka epai na yo parce que epai na yo nde bisika oyo ko se sentir à l'aise na mona nga mutu soki akena ndako abatu za makolongola sapatu olongoli sapatu obandi ko tambola makolongolo na ndako abatu kaka bongo soki ya bakravati ba mabaya ovandi ka bongo parce que za ndako abatu mais na ndako na yo ko linga olongoli ovandi mwa singlet ovandi mwa lipapa oleka mupepe yango na yebisi mboka na yo ko négliger te bonde la pola mboka na yo tango ko zongo ko mona ka différence ke oyo adage moko papa la biso bandeko yebisa biso alobi omoni epai abatu eza likolo ya nzete mais epai na yo eza epai na yo na boite yo mutoza na mboka mipaya eza malamu parce que eza na makambo mususu nzambe moko ayebi pourquoi tinda yo kuna mais bonde la pepo na mboka la biso parce que otika ba fami pe baza ao batata mwasi banoko ba kamaradi banani bonde la pe muto ya bonde la pepo na batu nzambe patika kaete que Dieu te bénisse là où tu es que ndeli boso zwa mukanda konza banda ko konza pe na mboka na yo na kombo la Yesu. Amen, que Dieu te bénisse. Voilà, merci beaucoup à toi ya Willy Mouchene, le véritable code mondial. Pourquoi pas dire un très grand merci à Lydia Kapajika, celle qui contrôle la projecteur de Belgique. Merci beaucoup donc à Dame Marie, donc la grande sœur de la prophétesse Marie Madeleine. Et merci beaucoup à celui qu'on appelle Cornelia Doucy du 20e Motema Emma Molicho. Merci beaucoup donc à Paola Schengen qui loue à Londres Motema. Il y a Floris Aombo. Na bo sanité boza tellement ebele maman Sylvie Kabe maman sociale ba maman ya Paris ba maman ya Belgique bo partager vidéo ba maman États-Unis de Clon Landou Richard Amelin Elo Jemou ya l'original et le véritable maman frère oh vraiment fonzamba pambolae Elo Jemou ya donc alandara vraiment matea et puis partager la vidéo et puis beta ka guitare mukola rozala na Congo à Robeta Nzenze na église. Donc Nzamba Pambole Loge Mouya, les véritables et l'original. Merci, on se retrouve à la prochaine numéro. Bye.